que élection ekosalama te ata squelette élection ezali te boyebisanga bacampagne oyo bango bazosala bapré-campagne d'où vient de l'argent eloko nini ezoleka na mutu na bango quand les gens meurent tokomi sur na capitale torture moto akufi na nzala moto akufi na masasi moto akufi lisusu likolo ya mobola me pays riche ah bakongolais mitema nini boali nango lelo oh tokokanga tokoloba bokolinga koyokela biso te bandeko na ngai Félix alakaka biso ba anere kozalaka te akokanga ba prison parce que Kabila ali koboma bantu mais aujourd'hui Kabuya tala nde mutazolela propre ndaku na ye batindi ba policier po balongola ye tala bana traumatisé c'est ça le Congo de Félix totika te Félix akambe kolo la biso le siko to komi bandeko na ngai soki na lela bibundeli lelo na okanga ambassade ya Rwanda boye ba ko beta nga masasi nga na bombarder yango po bandeko na nga boya to continuer tumba ta so nga la kei. Merci na bandeko nyonso bazuli baku ya kolanda biso na mokolo malelo na ezui merci bipai biso ezwami bino penza bozuli baku lisusu ya kolanda biso pe tokutana bino pela kosola na mai oto sola ka mikolo nyonso na likambo etali République démocratique du Congo pe na mai manso bazali kosalama na ekolo la biso na émission na bino ezui ezali bongo branche moko to chana Océan du Congo na chaîne de Libération et alié sikoto betaka mpoke et sikoto konganga ya sikoto ba kongomani et ali sikoto ko sensibiliser peuple congolais to ko sala éveil patriotique pour na kolongola peuple congolais na bolema pe ko tali sala peuple congolais ete ngonga e belemi peuple congolais lata moloto mo tumba po ete obunde tumba la yo to ali ko sala bongo mosala ya basinzini to ali ko sala mosala ya Jean-Baptiste to ali bongo ko tante la litono po ete tobenga yango malamu bande ko balandi ya ezui babonné na biso ya Océan du Congo bo continuer ko s'abonner massivement na chaîne de la Libération beaucoup zalaka bongo de cité pe na bino banso bozoka libaku ya kolanda émission du début jusqu'à la fin ko like o tchaba commentaire pe ba suggestion pe ba j'aime tikanzambe alola apambola bio de Bruno ko ba bobena musana yo pe na le number 1 ya Océan de la presse congolaise on a bongo joyeux anniversaire na openda to tombeli yo bongo mbotama elamu mbotama elamu et paye wapi yozali na mboka ya France nzambe alola abatela au plus bon rétablissement na moi ba fefele oyo ezali bongo ko sala yo wana moko na lelo ezali bongo mbotama ya le number 1 ya Océan de la presse congolaise le number 1. Merci encore une fois na bino nyonso penza oyo boali kolanda biso na ntango esengeli chaîne de la Libération est-elle sarabilo poli na ngongo esengeli pe na ntango na yango bandeko bana baye kolo Congo tango ya libongo mabe tango ya malamu atako mokete mais biso lokwa to li baba kuki atoko telema to ebi ete to ali balongi bipai na bipai boko mona makaye maima soba ko la République démocratique du Congo et ali bongo malamu te bandeko ekolo ya biso mo bebi to bandi na mbotama kasi to lobela ba oui bandeko langa pamba te pasi to li bongo na sango ya liwa utalobi to ebite ba caprice ya régie péché na bino ezali pa netumba makasi kasi nzambe lokola ali nde boko mona to ko kena ngol so litengo lokola ali na libango kasi lokola to libala nzambe to ko tala nyoso to bila kati netumba to ebi ete makofi ala ka lolenge na lolenge kasi biso de ba kolonga biso te tala yango to ko pusa la pembe na biloka soki te mbeto ko ke koluka pe banzela mososo pamba ti ali pasi kasi na nzela oyo nde nzambe alingi yango tokokenda yango lolenge nzambe tata akotambusa biso kasi biso toyebi elonga ezali pe ekopesamela biso yango la bokomona Léo et les bas ndenge bolobaka na lokota ya français. Merci na bino nyonso bobengaki biso penza na butembo bobengi biso na manono na fizi bandeko toyebi ke tokokabola pasi pe mawa ya biso la bino kasi esengeli totelema tozala bato ya solo totelema po ete soki tolali mpongi et quoi la bongo passe bandeko sango ya mawali komela kibiso banda lobi na banje te tolina mantanga oto ko lolenge kan to punda yango pena to suite pe to libongo na sango na mawa oyo komela kibiso pa lobi lo mbango na banje la régie boko tala yango ndenge nini famille ya Brunel o bilano so boyebi mwana oyo to songa kaye pe mama
na Suisse kuna bisika ya Jolie kanye konto bokela ko le fa pekato azwa penza charge ya kosunga pe libota na makasi na bande ko mususu ba mama missionnaire ndenge ka to salaka lobe ça qui passe ba bengi biso na ntongo to komaki kuna kasi to kuti papa na se asi akufaki kasi makamso ta total sakadini za kesengote ya libongo po moto mususu akoko pesa yo mbomba oyo ko sala opasi kasi biso to liba to ya lulengi wala te tukutaki papa na se sala qui passe esengelaki na biso ete to longola nanu papa ne sika wana to tike no ne sika moko to kokai kotika ye po ete biso siko to ya pe ko beta mbela esengelaki pe to koma liso na libota endeko wana pona ko senga ete boni moleka kabu ya soli mwa video ya moke na bokoti na biso pa ba Brunel pe kote malanga la porte pe to na libota soki okoki kotela biso yango ekozala bongo. Bandeko balandi natika kite ko to alima makongo mbele ya bongo yango tango so pe na senga ka bosonga nga océan na fondation océan du Congo po ete to songa bandeko la biso ya limoko ya éveil patriotique o ya makasi bota wane kotika ka biso te awuga ko kanga motema te to na misolo te mo misolo ndambo to ko senga ya libota wana tala likama musweye na bolongo la biso wana to ketaki na libota ya papa na tukute na epe bokotala yango na région de Makokoti mais to kokai okanga motema te po ete esengeleki to kele kotika papa na ebisi bilo ke nzoto tukutaki na se nzoto elali na mabele place bomoi na temi na polo te ko ya te na leli likamba kosala yalite esengelaki ngai na kabuya na bandeko mosusu to lowe motuka to zo ebembe tiko kele kotika yango na morgue kabuya lompesa tshela biso wana lolenge kani to alaki bongo na morgue ya Kinkole si je ne me trompe pas morgo basali sika déplace na kena ko kote sa ebembe ya papa lobi na zui ebembe utandako to zui motuka na bandeko fama matondo mingi na major o bazala kabongo pa ya général oto kuna en tout cas basoda pe ya mite ya malamba ali ba fabo wana ba accompagner ngai da bango ba mona ki lokola libota ye lokola kufila ndako to soigner mais boye bien te to kutela se drapeau ya Congo kasi motema malamu bango ba mona ki lokola député lokola ni tango na ebisi bango ba soda ba leli babi mama okobuka lokutanga lobi te Cédric alobi oyo nde mama ayoka likambo ya ba peuple congolais te bo moni to kotambola malamu na mabe kombo yo océan boyebi ndenge nini ekotambola kasi to mona ki to akine le côté kabu ya l'homme puissant tshela biso mwa ndambo ya bilili soko lango boli to tiki papa na morgue o to zongi lisusu kwa kubetela bilombela bongo to sola boko mese. On échange par l'équipe qui gagne bandeko bakoye ko changer équipe pour gagner raté pour kabuya to kimaka mbangu tango congolais akobenga biso yango na koyebisa ba peuple congolais to bika makambo te to tika te Félix akambe kolo la biso le siko to komi bandeko na ngai soki na lila bibundeli lelo na okanga ambassade ya Rwanda boye ba ko beta nga masasi nga na bombarder yango po bandeko langa boya to continuer tumba ta so ngala kei bo
supporter biloko te nzoto ya malamu te mais nalobi eloko nini okoyela biso na mboka soutien yali te lobi banda 8h du matin monga tete na monoko kosala course okozwa makasa komela mai lolenge nini na ekolala mpongi nasengi baninga boshofela biso mai ya moto na misopela mpo nzoto ezwa makasi bandeko na ngai na mibosani nalobi oyo nini tokokutana nango toke na morgue bandeko na ngai oyo mpe ezali nango na morgue yango bakongole ya mitema malamu tosangisa mbongo na fondation Océanie Congo tosala pe ata morgue tozwaka bambongo tokobunda lobi na komba tokomi na morgue po ebembe kota 167 000 francs congolais po bambome papa o bayebisi biso na 48 heures soki boye te toko interpelle bino il faut 220 000 francs misolo miyalaki te po ete misolo ya kosangisa yali mpe na programme nango me tokati kaka wana parce que tokokaki kotika corps ya papa te na se moto ali te uto moto akufi bakolela bamoni mama Océa balobi tozwi lobiko tika nzambe ya lola akumisama na mosala oyo atie liboso na ngai nde totiki ebembe na basoldat balobi oyo boye nanu tomona te mama oya depute te oali moto te bokotala bilile basoldat tokomi lokola bato ya libota la major wana bazwi bakombo oyo tobengani tolobi bokele mpe pa général asunga biso bango babi tokokomisa maloba mpo toyaki nde topesi misolo motuka totiki kuna tozali oblige ndenge bolobaka lokota ali français lobi tokende kopesa 220 000 po bambome papa alors ndenge topesaki 167 000 na biso soki tobimisi ebembe dans 3 jours tokofuta lisu mbongo mingi te kaka bambome tosombi mabele tosombi cercueil baki kotika papa mais soki torate 3e jour cela veut dire bakomi kofutisa 13 000 pendant 5 jours soki pendant 5 jours tobimisi ebembe te na 13 000 nyonso etikali ekomi 20 000 yango soki jude kaka kokota bemiso bokomona libota wana otokendaki kuna po tokende kotika tosolala bandeko mbongo ya kofuta morgue eleki makasi donc ndenge totangaki na bango banda batikaki un mois na oyo tokomi nango lelo baokende na 2e mois cela veut dire bakomi déjà là-bas 700 et quelques mille francs congolais ou de 800 et quelques donc so toleki semaine oyo tokomi semaine okuna ese tozwi possibilité te tokoya kokoma na ba 1 million de francs congolais po tofute bembe sans compter amboma oyo bakoambome mutu donc tokokoma na ba 1 million 200 000 1 million 250 000 kaka mpo na hôpital babimisa corps siko zwa cercueil zwa libulu zwa bafrai wana po cercueil tokoki kosomba ya 200 libulu balobaki na bafrai nango oza kotibola lokola 100 siko l'hôpital na motuka oyo tokozola biso kaka tokei tolobaki lokola toala mbongo te nini te oyo ekangi biso ya libongo l'hôpital yango nasololaki na bandeko nalobi bino bozonga ngai mpe nakende nanu kotika ebembe mosusu oyo elali na se ebongo toya nde ndenge nakendaki kuna na motuka na bango tosalaki mbongo lokwa mpo motuka eyaki na valeur ya 80 000 francs congolais ya kabuya donc tosalaki 167 000 francs congolais oyo tokotisaki mowei na 80 000 francs bokalkile nde mbongo oyo tobimisaki lobi kaka na misolo oyo tozalaki nango nde tokati topesi libota ndenge ezongaki wana na ndako sikoyo bakobenga mama Océa il faut bazala na mwa sukali bazala mwa nini nayebisi bango toluka nanu ya kwambome bongo totalaka libumu na biso nsima mama tokozela ombula mpe oyo ebeti moyen mpe nakende eyali te mpo nalibengana na eloko te seke soki tolobi tokende seke tokosutureka mbongo mama apesaki biso na ndeko na ngai tiobo autaki kotina $50 nde nauti kozongo sikola ntango seke tokokata nanu wana mpo tokende kopesa 200 000 donc tolongolaki lobi lokola 200 et quelques mille oyo esali biso ba 100 et quelques dollars sikoyo lelo mpe soki tokati $120 bake koambome na transport oyo tokofuta moto mpo biso totambolaka na bamoto koboya ba incident na nzela okende yango
moto soit bino tiki nkole boko nanger là-bas $30 quelque chose comme ça de bozo mona ke koto ya funérailles oyo tozaka ko épuiser ko na carte parce que to telemi wana pour ko soutenir Congo mais pour te prendre fin na social ezate la mboka pour te prendre fin na négligence oya mbango ebele bino na sobomoni ndeko ya Nyagero Denis azali kobimisa $20,000 si c'est $20,000 kokabela délégation oyo eyaki koyamba Chilombo alobi la bango balobi tozo filmer donc epai na bango eli mboko oyo ekokule lena miele e bakolo mboka bakolo minere bakobika na soni ya lolengo oyo makambo esengeli nalakisa ngo na télévision te po esalaka mpasi kasi nalakisaka misolo eza yanga te ntango nasalaka baaction na ngai lipasa na ngai ino ayebi ntango na bandeki koyede basa basoldat ntango nakosalaka baaction na ngai na kabuya tokobengisa bato na médiatisaka yango parce que ezali baaction sociale mais natangaka yango ndenge nakotanga boye te napesaka badetail parce que eza nango na esengo te oyo papa na ngai moko mpe tokozela ndenge bobengaki biso lobi mama soki liboko epesa omona te mais mongo eza yanga te fola justifie yango nde basali mikanda kutu ngai nde mutu napesi baidentité na nga oyo etikali kuna na l'hôpital seke po ebembe bima ngai fo nazala mpo na nini congolais bacongolais wana batelemaka mpona kobundela nation compatriote bandeko na ngai ya basi mpe mibali bakongomani tomiyika mpiko tomitelema lokwa bato oyo baboyi soni ya boye lokwa bato baboyi komitolama ya lolenge oyo ebembe ezangi valeur esengeli basengela yango babetela yango nkimo po ete baya kosunga te bibembe na biso ezalaki yango te bibembe ya bakongole koye kosalaka bongo te on dirait moto akufi na guerre bato bakotala lisungi ya liti ya limotema mabe te parce que mboka na nzela ya Chilombo a diminué peuple congolais ndeko zanga congolais ce n'est plus le temps ya kolela tozesu na tango te ya kolombeke lokuwa bato mitwe kosala te toali na tango oyo tobima tobunde tumba bandeko bino boyela bamoyen bosunga biso botika kozalaka mitema mabe bambela na biso toyebi ete boali na pasi ya solo mais botalaka lobiko na bino na ya biso eske ebembela bino soki moto akufi eske bakoki kolalisa ye lolenge wana ekozala na ambulance eyeyi etoki nano moto ekei na ye mpe na nsima babandi kotunaka bino mituna to mpe na police investigation ekoya esali constat mais basali te bandeko na ngai basali te bakomi te moto akufi alokwa nyama bato bayoki mpe basali nkindi atui esengeli na kokele totamboli komine te bojonga na quartier asali soldat moko te ekosala constat wana ke moto alalaki akufaki ndenge tomonaka ata na lokutala bamikolo ya bato misusu totomboli papa tukina ye mpo na bango une bouche de moins il n'est pas congolais ata akufi na ye aza na ntina te aza nani te mais papa wana aservaki nation azalaki na la police. Aujourd'hui, tant que vous avez dans la vie, banana bazaki lolenge wala. C'est quoi le rôle azate? Donc, eloko moko ezana ngote po batika lekaka lolenge bazalaki. Mais si quand on est kovanda, ba pesa ki bango po tata wana azalaki na mwa batolo wala. Donc quoi ya kufa ça veut dire mukolo nda wala pa koya. Olongola bango lelo on sait jamais, c'est encore comme sous. Mais entre-temps, océan aza mitelengano parce que bazoluka vinaï. Mais ceux qui t'ont bondi te bakoboma ba biso. Ceux qui t'ont bondi te bakosala biso mabe. Olie ba boma ka biso moko ndenge bakokana biso. Tolamuka. Tolamuka bandeko yanga mobitumbeli ya molimo ya nzoto. Aujourd'hui dans la mukinga moko. Tozo swala ndeko yanga. Linzaka langa moko linge tobolanga liso. Botala dijara ba combat to ali nango. Nalia nana pote monene na latsima kabuya bakamu. Mais l'inzaka langa moko. Donc les gens veulent nous combattre spirituellement, physiquement. Parce que bato bazo lembate, il faut to boma bango ata la molimo boye, ala muka ki ye moko boye, ami chubi mbeli akufi.
Mais parce que nous avons Dieu, nzambe wana ndazo batela biso. Alors bien tabazo sala bino mabe, le quoi bozo tambola na kokila, le quoi bozo tambola na kati la nzambe, na ko batela bino me combat il fallait ya. Mais lelo ba yebisi bino ke maman c'est ali sur toboki. Et puis gauche. Bato basambe ya ba yebi combat ya gauche. C'est combat pire et simplement satanique. Eza batak. Babi mona moi ça na telemi, azo dénoncer biso, ba opposant, azo dénoncer mouvance, azo dénoncer ba collabo. Tala les sois azui ligne ya makambo yo, apombo la kabiso, alors esengeli to attaquer na tangyoso, obiso to kosepela kozwa naye. Mais kasi nazali ko yebisa na bino, bozala baloki ya bututu ya moi. Bokozwa ngai te, pamba te, oyo azali ko batela ngai, aleki mokili, pe yenda simba mokili. Po bomanga telemisa eme poko mabisika yazali po telemisa la kiti na ya bokonzi po yozwanga eza problème bande ko ngai Félix ala kaka biso ba anere kozala kata kokanga ba prison oyo eza Zaïre te de Mobutu na Zaïre Mobutu ba bande ko to sabato aujourd'hui mobeko likondi ya mboka na biso respect ya moto ezala kate ba yebi droit ya moto te ba ko ya bengano na ndako no soki ba sepeli nango bakoki koya kolongolo na Congo tambango balingi me bango ba congolais te bazali koya konyoko peuple congolais na mabele na ye yango tozali kosenga la bakongomani e ali lisusu ta ya kolala te ezali tante lokola bino bokozo makoki ya kozonga te po mbindu eliao solo ezali ao ebikele o ezali bino bokokoka te bosunga biso bokanga mumbembe bo soutenir biso tosilisa etumba oyo ndeko na nga soki totumbi ambassade ya Rwanda soki totumbi ambassade ya Rwanda la ba Rwanda ba na kati ndeko na nga ebele bakobanga biso lelo Poutine bakobeta lisolo ya Poutine lelo Poutine azandoki malgré Kabila pesa ya bibundeli malgré sala boye bibundelele eza ya bakongolais biso pesa tosola Poutine tolobi Kabila oyo apesaki ali locataire biso nde bana ya ndako tokopesa yo koleka ndeko na nga ekosimba mais Poutine ne peut pas négocier avec un peuple comme ça neti biso tozoya boye ye faut négocier na nation mais lokola nation ekokoma kuna te mpona kolobaki Poutine sunga Congo nation eza corrompu bato bazo kamba mboka baza corrompu c'est à nous maintenant de soutenir biso to misala ba kamikaze to miluka bibundeli ya kondima liwame na kati ya Rwanda ya kondima liwape mela Félix kondima liwape sika Kabila za la kinga kati to bi sacrifier ba vie na biso parce que ça mutu boka ko kondima yango sur la mboka ali te mboki elaka na mabela ngombe oyo te boko bika mabela za la Congo te ndeko langa boko bika passion za la Congo te biso to mindimi to za la mbeka ya République démocratique du Congo peut-être pour la délivrance nzamba yoka ba cri il y a des traces et mataliko na mona ba congolais ba komi boma mais to mi boma ndenge nini to kufa na bango elongo bango ba précédé comme mabiso te parce que aujourd'hui tous les politiciens congolais savent que élection ko sala matin attends squelette élection zalité boye bisanga ba campagne bango bazo sala ba pré-campagne d'où vient de l'argent et là connu les autres kala mutula bango quand les gens meurent to komi sur la capitale torture moto akufi la nzala moto akufi la masasi moto akufi les sous likolo ya mobola mais pays riche ah ba congolais mitema nini boali nango lelo oh to ko kanga to ko loba boko linga ko yokela biso te to kufa mais ngala kufa l'ambassade ya Rwanda mabeto balamu na milati pe bibundeli bikoki na kokende bakobeta nga masasi ngala okota la kati to komi bombarder la bango soki to bandi komi sala violence wana to mi komi ba kamikaze moto la lati biloko la kata nzoto la akela kinga kati akoti bomba bete masasi ma bombarder kinga kati nansele na oyi ya bisika tu na ba palais du peuple bisika tu soki to bisali bongo bande kolanga bakobanga biso koma bongo bali ya kabasa kala kala tulu kwa mbongo peuple akufa kansela zolo bela bango lokote bomoni bato na basabi ce sont les gens du pire makouvia ce sont les diables na ebisa liblo que Félix a Satan Félix a pas bobabiso accomplissement comme abe obiso to boyaki na mboka mais aujourd'hui le peuple baso paye ba pour casser et bino peuple o boza derrière les politiciens ba mort na bino yango les opolaka to tele matangu tozo benga bino cette fois-ci to tele mala bino elongo bolonga bakabela biso ba 100 ba 200 bokoma ko charger bande ko biso baza la poto ole ba se focaliser pour la libération mboka yo bengi akabelo 50 te. Et ça pour la bonne côté, comme ça, on va banque à bino, pour bosser le côté. Les dormeurs, bon tel maton bunde tumba biso la bino. Ce qui to bengi bino,
toyoki suna minoko na bino bolobi ke biso tozwi mot d'ordre te na kopesa liste bakombo na bino mutu moko ta otinde bilo ta 50 fois parce que vous êtes des faiblards bolingo sala commerce tozala besoin tosisa bitumba oyo toboyi kobika lolengo asoni boye toboyi makambo ezosalamela biso na mboka il faut tout congolais prendre conscience eza tovandi obeti libako batindi lo 50 dollars yo leye bango kuna mpe baosouffrir oyebi 50 dollars yango ndenge baozwa yango mais ntango okanga motu bapo atindela o bamona mpe quelque chose de bon da awa nde nasukisi nzambe apambola bino bamama missionnaire tobengala tala makambo so ndenge ezokomela biso oui on va attaquer le Rwanda mais na babibembela biso boye on ne peut pas avancer toza baafricain boyebi culture na biso esengeli kokunda na nsima nango totelemi nzambe abatela tote chacun abomba biso nyonso bosunga chaîne na bino libération bosabonner massivement chaîne eza menacée mais avec Dieu tokolonga on n'a peur de rien il a un temps pour chaque chose nzambe ayebi pourquoi tokotambola boye mais biso na nzambe toza balongi mpona Congo ingeta na bana volozi merci lipasa na ngai ino ya se intelève mama Samuel merci na mama Pierrette mama Clémence Dinanga mosakola bikolo merci na mama Dolo merci na bino nyonso o tozala bino elongo kila me plus 49 bokela no connaît fabricato la chabienne que Dieu vous bénisse merci na Kabouya l'homme puissant on n'échange pas l'équipe qui gagne merci na Judeka adorateur Miss Appui électrique merci na Pape J directeur recherche stratégique et sango mokonzi pareil à émission babiso ba pour amentangolano bon dia botar de bonheur et la émission kokomela bino merci na mamour d'Angola na mokitene Florencia Matondo Mido merci na mana nangai na États-Unis d'Amérique la kunjana nanga équipe pour la terre na États-Unis d'Amérique nga mokonzi na Angleterre to beta ba poche papa Michael mama Célestine na France papa Michael na France Yangai, maman nanga utai kobenganga awa la banze azakaka la Belgique si je me trompe pas que Dieu vous bénisse maman Jovina plus 39 Nzambe abatté la Daniel Ngenda Nzambe a protégé petit frère propre Zola na plus 39 Nzambe abatté la bino nyonso oboko songa biso la Congo Anita Babe il faut que yomoto bakoko Lumumba na plus 32 na mboka ya maman missionnaire maman Odeti Nzambe abatté la bino nyonso maman Célestine Lokale mela bande kolanga nyonso otobengana ki Nzambe asunga bino papa langa plus 1 na mboka équipe pour la terre tobenga na bande kolanga c'est le moment to tia maboko ndeko langa na Toulouse to sungana to kundala bibembela biso oyo et comme biso la makolo pe to avancer to attaquer bana ya volozi bana na bilaka bana nelonga que Dieu nous bénisse avec Dieu nous sommes plus que vainqueurs ngala zo yebisa biloko tokolonga biloko mais kaka tozwa conscience ya kotelema pe ya kolanda chaîne na biso libération na bandi tokolonga ndeko langa na boende nzambe apambola bino ingeta soki yeso ayete biso la bino tokutai na mikolo mizaki koya bye Anita Babe il faut que yo moto ba mama ya moto mojali mama Jawa assalamu alaikum na ba musulman langa prière kitoko